Karine natie foin sokoza moi ça temo règle ka bimisa image ya kofinata niveau Karine yemba na mokili Oh Jésus niveau Karine yemba na mokili témoin moi ça kwenda bongo te oh Karine asimbi mikwa nani te Jésus ayembi nani te na mokili nze moni yemba to kese ni yemba te rafitumba mwana mabe yango mona kichasa suifite atiki bana na mbushima ikuna Jésus akena bana ni mbale la po abota na mbushima 4 bana Jésus Thomas babo yeba katie tala bena alonga na ebisio amona mbango mama salanga ngana vienjoa esprit ka na legen esprit nalaka momi ata na machina kiti mugomoto na koma mwa mobile na balo na ans obi na kena poto ne Mariochi Jésus azo mwasi ya vie na ngase les uno obi fait c'est les uno très bien pire masa ya babia on a grand frère na njili mwasi na poto mabota bana ali ye petit wana wa maboke asirizolo akosa mère na téléphone akosa obi ka bescroche somo mbalo kango ba 2 heures du temps ba 3 heures du temps na téléphone olingo te la rezake Jésus bakalinde nani luzolo nani Jésus asaka théâtre abie pas nani ça azoye baté confia yebi ote azelekelinga au nom de Dieu. Voilà, Boza et Belé en train de suivre Congo Sengo à télévision, chaîne Rabino Actualité à bien, invité à Malonga. Donc nous sommes là pour faire plaisir à vous tous. Je tiens ici à remercier Banderono sur soutenir Abisso de près et de loin. Boza et Belé ou Boztin Zaraba message, Bozo soutenir Bisso tout autant comme on a vu tout au long de cette émission. Mais pour nous actualité et Tindi Bisso to que nous Luka Vienjora. On va parler de beaucoup de choses en même temps pour seulement m'embêler et ça la moi bien. Kissinjo. Bonjour. Oui, bonjour, bonjour à tout le monde. Voilà, partout au monde. Donc, parce que na vraie chérie, une belle femme, na bota, na ba koko na ba sisa ba classe. Mais maman va ba boudango fort. Ba boude. Oui, ba bolamba vena bien. Na bolamba makasi, kotana kutu koloba ko. Donc ba surtout ba na internet na liba on lamba, do ba tusu ba ndimaka te ke moi sa kolamba kitoko boye, lo moto ko elanga elekelanga. Do na ye kola kolamba bloka bio ba monganja ba tuka ba nini ba mbisa mai ba boy et pas maman botinga za na restaurant mné na Bradima personnel ma mère Pauline non lo ba boso na ba et lubu pena boy donc papa pour la direct et bana ba trouver ba mo yeko na Facebook na ko lamba kisno na ma de sondeni alamba ki dongo net mi kolegi dala mi taba posona dongo li wa non za taba posona dongo non c'est ce que ma yebo bi manam la ba pa ma yebo balia Kissinjora. Alors Kissinjora histoire na Kofiolo Mide, to yeba Kissinjora depuis moneti c'est comme Migolo Kissinjora Simi va faire. Et ça ni on besoin inséparable et tout faut zalara na quoi de la inséparable c'est mon chéri. C'est mon chéri. C'est ton patron oui. Chéri. C'est quand on bolo ba Kissinjora. C'est ton chéri. Chéri nanga. Ya ko faire patron na ngata? Oh. Futa ngata ka sake pale da? Ah chéri na. Ah yango tshela ke bazuwa ko? Te wana pale nanga. Te wana pena pale nanga. Donc te umeli trop depuis 1994 27 ans donc babi ay ko sala. Te sa quartier là donc au moins ce yo remarqué ce qui to kutela ko fini fa yamba. Oh c'est mon chéri. Oh là.
Oh là. Bino ce qu'on a comment chéri kaka. Te yo. Kaka. Yo ba geste no sala ne. Et na le tiga la poule. Ça kaka. Chéri moi c'est en bas. Il faut pas ça maman santé. Bino de okasa bon. Mais c'est mon yaya chéri. C'est mon grand frère chéri. Moi je suis au coup de nègre yaya bingo moi so que lengo. Yaya chéri. Yaya chéri. Voilà. Quartier latin éprouvé. Les Boukabou est un ancien, il y a quartier latin, il y a acquis. Les anciens des quartiers latins. Situation comme non, pour leur oui, en tout cas, merci beaucoup. Les bois qui sont dans le quartier latin, ça fait 22 ans. Aller sur musicien sur le quartier latin, mais à ça, ex-musicien, il y a quartier latin. Donc, moi, reconnaissance, c'est ça la bien. Kofi Olomide aza papa moko a motema malamu aza yamo aza motema malamu so salaga bien panaye obakisa mo un plus na quartier latin et puis tala lebo azo ta guitare kitoko sam sala kitoko un bel long ma chérie baso ya et puis ça bien batala ka ye personnel mon frère moi les Boukabouya ya ngoni Kofi Olomide aza dans le programme OK poto pour l'album Légende na ba featuring aza na ngoto soleil na ye comme makamane ko habité avant ko ta studio na ça ba mastering ba mixage na si ça non mama quartier latin na ex musicien na ngai na ça non mess na ye mais ba ex musicien bazaki na quartier ba Suzuki na ba longa ba sila problème na bango oh tout ni les gars ça problème na bango oh bon pas ba longa marque quartier latin kufa OK ça ne za te kufa za te bango danger et pourtant bango bazo moto vie moto Kofi Olomide mais ba apporter quelque chose ba apporter elote Suzuki apporter l'autre na quartier apporter elote parce que azarasu na bisote azarasu na quartier tete asila akoma ko beta na ba bar moto ki jonga tala ya ndengo na talenté chanteur o beta na ba bar poni na comme international te avant na pe na France fa beta abeta na ba mindele la preuve que beta na ba bar oh même Kofi Olomide on temps pas ça va rien na bana Suzuki yoko to comme no monto signé ba contrat na ba tu veux na ba bar mo weta na ba bar ba baby sa ba carrière talamoni ba apparemment mon pas le beau bon à part ka fali mais ancien no sur quartier latin dis-moi ka hein ni tira on debo le bamba balwa ba baby ko na bango nde ba beta bomba souffrir au sepela te on moni ba tout ba souffrir te na ba jirson a souffrir ta musique n'est bien ba Jordan Kusa abunda na tagi na ba chaîne Afrique azole na ba Afrique obeta bandule na e o sasa ba makam na e et puis e belé pendenge ba sila mongo na separa makasi na senga panza me merci surtout ba to tomba kima sur l'Olympia de Paris o ba sala ka académie ana bango pa na sepela ba somo no pa na sepela ba semana sepela te buro toujours aza buro aza forme buro sepela ne pour la somo ndi ba sila munoko leka ki bango na bamboshi li passa minoko na bato asima mususu na mona bango tona munoko champion d'Ikave ndi azane to kebo viana sili makambesili aviana sili makambesili bila bokuta na succès na abuna ba luango makia di sero na personnel papa lamba bisali bon tabule ya bimisa emene ya bimisa shock tare bimisa langa sare bimisa kofi ba bimisa yo nani ba otala ola mo betel bon yango lelo muni nzambe moko ayebi ndenga saka mokina yo mona bango to basila et puis tilo elekelanga ba beta ka toujours ba nzemba quartier latin atana ba oya lelo ba beta ngo mutango bo fingaka ba na ba petana ba soleil mutango bo fingaka soleil wanga o comment chrétien vie et le roteye pour comment na poto asila musique esila dans la poto cimetière la musique solo vérité na lobi ma beta lebo kabu ya chokufa bana lelo ba yebiete ah oui lelo bastino mubi bakendaka boya bavia so papitex bakenda potoza mama na cimetière donc vous êtes d'accord que musicien qui s'installer na porte avant na t'es d'accord il faut tu vas la lokola ba héritier atavana na kin fali avana na kin kofi avana na kin wera avana na kin wote wera ke vacances ageta bana jiba avana na kin misa ko ke vana poto ken ne poto moi tour OK poto aussi les makambu pe aussi le mona ba misa na zana colère na bango tango vient nga shokoro ya poti bango o vient kuna zongi nga ya shama la ba kito kima poto benga ya sham to kima ba nga kubala ya shama nela ya sam chiko sam to kima pour ba bo ma quartier latin OK wa ba bien mto ba apoti bango
et pas vieux il y a ce confiant ma casse on a mosco na télé mosco na bien ba kasi katete kufa ba chanteur ba tena kena yolo na zo lola mwana oh yom do me casse là donc le yena lola mwana dimanche on va ko faire vendre na c'est na zo lo mwana yogo abu na bien bébé mais le lola na za tasine na ba sienne petit na ngani matera ba rumbu aboka danser ko de gamboshi aya na simba animation na so scandale na so que fallait que tu banka bakima bande bakima to yela to zuba nani to zuba nani to zuba nani to zuba to zuba to esengi ba pe ba fali ba ya rate baye to vandi sima kam suko po yemo wazana ko futa so kachate ku fate ngande kagera ko monanga tala le ba mbande ba bebi sa ba carrière sila ba sila someone ata boa kata sen mboshi pasata kende ata ba boa kela kofina ba boa kela il faut bon lo bakango po yo yebi masolonga na to mailo te ya bango basala modoko kanga ye buru ba boa kela viena ba boa kela lelo basuka yo asuzuki patron ya kambete ngekuna patron moni mama ba ngalo bomole la kofina bino ba bovana poto bana mbongo bana ba renyo ya bango ba sala o ba chakata $1 te bana renyo kuna kase ba lobake to chakata $50,000 déjà parce que ba kime po ba bonga ti ba kima po ba bonga ba kima po biso lo ba kisnjoro to sala te kata te sala te voilà basa bana mabe me kofia mtema na mchanga na ba kwa bana na iga ta wa te bana mabe o mwana subero na nzoto ndefo te baninga kacha te za te bakima na mitema mabe ezala te bon mais to supe liba kwango wa tuno parce que biso to va penser sango moi ba rumeur ko tambola partout peut-être yo peut cette précision qu'est-ce qui se passe est-ce qu'il y a un problème entre Koffi Olomide et Fally Ipupa tiga yo dans la bouche autorisée te yo ne o kolobande ba téléspectateur ba ondima ya ndeza boye Koffi ana po ma fa ele kele ko ce qui pour mes alaki alors on a émission Vincent a tiré la Fally message et 14 décembre anniversaire on a Fally à répondre et comme je ko tu na Fally et ça ko vie mon goût azoka moi netira ba histoire ya ba Niki Barcelone Kofia koki kokota na on a buzoba beaucoup de légende un patron de la musique congolaise na buzoba ya bakamba Niki Teni wana mama basina mwasina mobani donc Kofia ko ai akuna tante mutabisa kama kamana kana na poto kuna na poto ya Chirki na pesi ba na poto ya Chirki bon mais on peut être kinde eza kapoto keba ba osike na basike encore na tuni ya mutu na autant classe na tuni yepsa na Chirki sa Europe te eza l'Europe mais ko alors ba poto te poto ya Chirki ngale chibono non que poto France non que poto Hongrie poto manawa ta poto Grèce donc poto tika blo a poto ala tika blo a poto tika e poto poto zolo ba ala yo na carrière na romo mitu na ba question be là on dirait photo to même pas mère mo ba laver to ba so la faire quoi mais yo kenda poto te bonene Karine mo konzera sima ba Rafine tumba ba sima na poto Angela Mai Turki o Rafine kenda eza poto te na poto kasi ya Turki Angela Mai tout se même na Rome kenda te ko lukaliwa ende wana omoni ngani na zaka na bonga na Kinshasa donc ba bonga kité ba vrai chéri et bien là ba tu ba tonga ba immeuble na Kinshasa ba mibala mbongo ba na mboko yo ba l'équipe na ba TV na ba Rafine tumba na aleka na ba chaîne na bilo ba Africa TV mais ministre mona été honorable mona été mona s'assoit mona été a faux chéri yo yebiso ba mona été pour ba bala été pour vrai chéri que c'est pour ba bala yo vrai chéri carré mo kono na RTC ba bala yo vrai chéri faut ba bala yo c'est que baba basa ba mpoka basa mababe yango mo bakezi ba lukati vi na poto mtoko ba le pate ngaso na bana kene poto ndelo mapango wana ona soma le ona ngote ngana somba mapango na komina Barumbu zo lupango na komina Barumbu combien zo lupango na Kalamu na avenue construction 45 lupango na ngaya munene baki kotala et ça reprend complexe c'était bon ba mi kilibani ni yo ra na kuna te nanu pena kaka poto te po mama botanga yi a mongo
abotanga mongo papa botanga mukongo musingombe papa bisolo bijasoka masolo kala tamba ke baba Congo ba otanga baba mikie papa bango tshenda bango kuna mama biso betelanga lisolo mbandaka to kwa na mbandaka de na mbandaka 1 to tanga na bekole wana ba wenji secret mama nga betanga lisolo ya France te mama nga betanga lisolo Lyon te mama nga betanga lisolo Angleterre yango te yango susi nga na mona pe na mboka mama nga botama na mbandaka nga mbandaka parce que mama betanga masolo ngo mingi mama aiko betelanga masolo ngo mikonyoso na episo ko kena ka mongo mama episo zaka so to vandi we na poko ko betaka nde ba bala ko na mbandaka ba betaka njango na ndenge ba otanga ka bolani ba kena boni secret ko tekaka nga susi na ngabe kisinjo kanya na zabon na mona mbandaka mama nga betanga disola lilite poto ya Paris yango na mbandaka na ke mbandaka na mona place mama za histoire na mona place mama utaka papa nga betanga masola baba boko eza na ba Kongo fona kenda kana kota kana kati papa nga betanga masolo mama banga zaka muluba kananga mama banga bango kala ba kenda kananga o sangisa wa kile bele papa bochinga papa na ye Mukongo mama na muluba ko na biso kananga ko na biso na agino ba na kananga okay muluba pena pembe na bi ko ngo akufa na 80 na mona ye osoko papa biso ko na bali mongo ne na zaka na Mukongo muluba po batete mo sa so ba chiluba ba chiluba makasi ro le gelanga mais papa ba Mukongo mais donc na somo na bango te ba basi batula betula ba bali ba ngo na kitasa ba ke Lucas ko yo mukanda na poto surtout Karine pas zo mukanda na habité c'est to ko ta dossier la maman to banana na mais Rafine depuis Kinshasa wa yona e korenza malamu te apparemment bobo ile la nignon ezara nini ngane to wala mubala ezara nini ngane to wala ni mwasi impoli Rafine tumba mwana mabe ngo mwana Kinshasa sufite atiki bana na Mbushima ikuna combien de temps bana ni mbale na pour abota na Mbushima 4 bana na takitoma boye bakate tikana aboto yo zakane ko sane awe bakate ote tikana mbozolo ba botina ba na tata toma bana famille Rafine men masolo njambo obi Rafine bolo sane chaîne moko oyebi ete Rafine bala na tata toma na Mbushima bana kima libala ende boti na maître Faba na garçon mususu moni siko ya maître Faba boti ba mbale ba ngwana kena bon poto bana ne mbale bana maître ya Faba bo ba bana ne aboti mo tete mbale yo ba no mona yena maître Faba baloka bana trop oyebi yango chiza mama bolingo te baloka oyebi yango na kabinda na baloka bana trop bolingo te ngaka simo na mbale mutana mbale mususu kana Faba lisusu tena dibite non tu na capitaliste tumba nangola eza boele ane nini ya webisa ngabo za na selo ka wola neta mwana mabe a respecter be mama na ngai te a respecter be mama na ote mama na ngai chokufa kana mingi te ami na yumi ta mama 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 nyo soza mama te to sa mama moninga bango ne ba mama ya chérie azaka mama donc maman miska ma mère tanga kufi avec sa famille na biso passé famille a passé yo kofi ozolela ka mama matame se paya boya non maman mais autre bon ça dès Kofi c'est mon père te papa que Kofi ce qui parce que ce que Kofi papa na ye maman miska za ko na ye faut respecter ma koko na ye non c'est pour les respecter Kofi te so za père ne vraiment faut que tu consoler à célébrer mission bien mais ya loba mabe comment na ba kamara ba maman mi musu ba loba te ba loba et ça la faux Karine ba c'est que c'est et nata Karine Rafine tumba senga pardon maman mi no ba kundi te en senga te Karine Kofi aza papa no tazan de kono te oyebi Kofi te botu na ngam na vana Kofi yo te ozonga te mama Kofi pe avie na ngako sere boso alimbisi asa nini alimbisa ya mama mi non makambo ale la mama ti ya bongo te il est le makamba olimbisa ya bongo te oui comment ati boki ko menacer na poto ko kate ba pota ya lokuta alors comme mukanda bongo simba te azoka mukanda mais apparemment ça ne fait que commencer
scandale il y a dans l'épisode on comme Nini Karim Mokonzi face à Croix de Rakoraman Kofi Olomide. Bienvenue Mangwata Nzoto Boya Mbindo. Merci à toi, merci beaucoup. Bienvenue Mangwata Nzoto Boya Mbindo Mobalia Annie Chintou, madame la première ministre à Londres. Donc si quand appelle ça bote na mon ami, il avait un mon chou mon lolo Yannick Bongondo directeur respect na ta given na yemo kondier na Sandra Bongondo madame so ozana moi comme Sandra ça comme qui to kwa Sandrine Bongondo belle sœur I love you. Voilà. Mais tous aux Zélandais tu vends des vidéos à Karim Mokonzi à la preuve à lancer vidéo il y a bolingone va ça la Kofi Olomide au moins ça peut déstabiliser l'artiste. Bon. Na che fouin. Oh. Abibisa. Non. Bon ça va ça mon pas ça. Yaya. Est-ce mon pas ça ça. Ko faire mo mangelo moje. Ko finir soye ça na bi na che fouin. Wala ramboti. Auza mutakala Kofi wa. Oh. Wana za rambo. Lo bana kutu Kofi soye ye. Oh. Ya zwata. C'est Kofi kutu na mon frère za so kutu futika téléphone à porte. O ka sangona ngote. Ya auza mutakala Kofi wa. Azo stratège na eba nini baba na migolo ba. Soki azana ngona che foin. Soka bimisa ngo lelo lendi na 14 na 14h05 minutes ba bomie. Ba bomie pe na ba bomie. Ba bomie ndé. Ah. Ba bomie la nini. Yo bi Kofi combien de fans na bango. Ouais ko toucher bango. Na peso kwa exemple. Akosa. C'est là que vidéo, t'as les vidéos là t'es. C'est le vidéo. A fingi yo na rosagalata qui sinjora ma peka solo. Oh na mutamaboke. Mutamaboke en solo. Mutamaboke sans succès. Kofi uta yebi ete. Kofi ba sona bakali na vandi boy. Kofi a pesa bakala pesa Kofi ba konje ngani makamde zo ka internet. Po fiero za na studio. Kofi tu ni asilu solo nani. Mama botanga kufa. Kofi solo na ngai. Tovana na bakali mama botanga kufa. Kofi tu ni bakali nde nani luzolo nani. Oh asaka théâtre abie pas nani. Ça azoe baté. Kofi ayebi ote azelekelinga au nom de Dieu. Natama na vie Kofi ayebi ete. Ndako tuna yebi na ngai ete. Na ko yebe kaka. Yebi en stay. Na ko yebe kam de l'accent la dichesse. Ba ti poto ba ye. O en solo ça na. Avant que poto o yeba ete. Na yebi ete. Mais na ko yebe wapi? Mais bafo ba yibo fo yo ka snap so. Na ko beso exemple ka mo quoi. Mbalo somana group. Mbalo somana group. Ya Freddy. Ya Freddy. So na bitengela ngatela susu. Ba tutu ba sake pa ko mbalo somana so pe. O ba honte hein. Na bi la mongote. O bi brifiru tuma. Tati linda. Monsieur so ba bi ko ba honte. O zo comprendre les options. O ba ngote. Neto ba yota. Et ça le quoi lelo so ba bitanga ba misi ba sake pa faire o ko beta muna kwa. Tanga ba misa bina file o beta muna kwa. Tanga ba miso me ba c'est pas hyperator o beta muna kwa. Et le ba ansi solo ana akenda poto. Yena na ba na ans. O bi na akenda poto. Akenda poto ndé. Mariochi. Azo moi si a vie na Selezino. O bi fait Selezino. Très bien. Pire masa ya babia. On a grand frère na njili. Moi si na poto mabota bana. Ali ye petit wana wa maboke. Ansirizolo. Akosa mère na téléphone. Akosa. O bi ka bescroche. Somo mbalo kango ba 2h du temps ba 3h du temps na téléphone. Olingo te la rezate. La rezate escroc. Master escroc. La rezate. Azo a Tibia potoya. Tiba tinele biya kenda pona ko solo kuta. Il y a 2h du temps la téléphone. Il y a 2h du temps le kuta. Ya. Tel tende as patron en attention na moi si 3h du temps. Willy Mouché na en attention na moi si 4h du temps te. Yazo kanga serla suba 18h ti lobi na tongo. Bolingo. Bolingo le kuta téléphone. Ya ko sala ba sha ba tente. Mais on est et mais poto. Kasi moi ça yaya. Yem ki mubali pa ke poto so ko ke. Mutama boke. Bo vani pena Karine Mokonzi, botanga kombo nanga. Karine abiyo mapeka solo. Karine. Karine va nanga yebinga. Karine lula ngati. Oui. Achanga le toy. Oh.
Ah. Tu comprends Karim. Tu sais ba makopa. Comment appelle makopa? Yemo. Ah bon. Yemo. Yemo. Voilà maman vivant comme c'est moi lengo asi. Quand on a comme c'est. Yemo. Yemo la so to vane. Onjora ngabali nga sumbanga te bela ko sumbanga te ni mwana mwasi boli mo fo bali ya mutu mbanga Karim munoko solo na bisu ya. Même nga mo so to vane fona banka. Ayemba. Oh, micro ni ya simba te na muki. Ah bona micro te. Micro. Micro ya ngoto. Wa muneno, wa munene bozala te. Ayemba wa mde o ba yemba na ngota. Ya na mulangi mo. Kakina yemba tro mutolemba nga sute. Ya bolunga bolunga nimba. Asa ba fokale bele. Ba fokale o combien? Ba quel fo. Nelso be. Niveau Karina yemba na moki. Oh. Niveau Karina yemba na moki. Te mona mosa ko yemba bongo te. Oh. Ngani na zanga balala ngana mbal te. Oh. Ngana yemba te. Ah, njo tika. Ngana yemba te, ne yemba. Nenga ba no simbe na Mono Karina asimbi mikwa nani te. Ayembi nani te na moki. Nze moni ya yemba to kese ni ya yemba te. O kese ni ya yemba te. Esa micro. Yango. Ayem munokeza so tumunyaka na mutu sa ko bwa klo blo musa mabe yebite. Oye, te, oye internet. Il est c'est ya ko faire ma peka solo te. Ya on ozo c'est le munoko na o ka on solo te. Yo petit wa no fa ne pe meno no ka pe ba solo. Te o ko fa na karite. O pusa musika. O vante. O vante ko ka te. Ne bega ayembi pe pa croada. Asa pe vocal pas. Ya ko e ko za pa yemba kaka. Pour ndimite ba fia ko longa bilamba pe pa na e. E bref pe na ko solo plata. Ah, ne me ba ba njoki. Yesa ka batule msuko na kaza karka na kaza kiti ko yembi yembi ko tena yo. Ayembi kaka. E mo so video bibi osuka wa video alo ke lo ma. Video eza te pe ke salate. Eza te wana rambo. Ba koma tina kote wana te ba koma ba chambre te ba longa bilamba te. Oh wana vena na sola na e ba kache. E pe tsanga lo kena ngana wala na e. Na la tana e. Ya wana rambo. Ya ala ta. E puis ye pena so pa téléphone pa bo. Exemple ngo pena so téléphone ya. E ba kunde. Wana rabo bo banga yo muga bande. Nana kama bakarine wa faible karine. Nande muto pena ofingi. Yannick bongondo. Ola nanga. Na pese mbote pasali respect masala ya propre ya bien. Un bel homme na mosine Sandra. Yannick bongondo mon directeur. 4 fois mobile ye pena donc ça dit pena que abala mena so ngona ke tali awa na bureau. Ko vandi mo mo so ko tali kaka. Wana mutu na wat. Mutu na ngana so mo se ngabi aululai. Ngabi amona bagite. Amona bana basi ba mabe ayo mo so téléphone na na bureau et pas ça. Amoni avandi bo to vandi ngo tala ngai. Ba basi ba mabe na moni pa chaga. Yani ka chimba pomo na bag. Amona batiko de. Batiko de nase ya mona ba dérangement. Ya mona ba dérangement. Donc na bisu yo moni Kofi Olomide. Na yebi ye ko le ka ba te bele. Wana za vie na ngai. Et nous nous ont motivés nani Karim Mokonza à marteler sur ça. Et nous nous ont motivés. Ah le loko te ezali la so ngala ko yembaka. Pour ça pena bo faire s'entendre. Tala nga vanda ba musicien na vanda na ba misa ba saka papa mate ba mata papa mate. Uso mata papa mate ya yemba ka kezaka la so ni no mwana kali kama car. Aussi ça ba ka yo bika balonga ba bilamba nyoso te. Ye via za na tata ko betaka bu. Musala ngwa bita kare. Ya. Ayemba ne ka kunba yembi soko esina ngo yango moni azo bala te na poto. So kaka ba yo ke linga bala ba kilo ba yeba semengi ba yete moi ça ka boete car ne fait comme na poto a changé au sel ma bebele au comme na poto au lukata mobali na yo au balo comme ça ba vie na on ne ba des mukang ba changer ba retira ça qui pemelo na kishasa au sunga epete na ba conseil ayo ba petit na ba notamment ane mo yinga kishasa ba ayo kakate tala kaka mutawanga na eriche wata meme na poto te poto to akene bande ti suka eriche maloba ya poto yemo tamki ya kenda risinde apacha risi ba bete système richard man ti ba akene wata zo sanga akomi man fati na baso aye ba ko cha epeti na akoma kuna abalukira wata tala lelo abalukira be souffrir na mo pa akomio akobimisa Karine na tie fouin so ko za mo sa temo reglaka bimisa image akofina ta so ça ani
Ok. Voilà. Mais il faut pas bien pour la yoga, non, bien. So koza moi so reglaka. Bibi sa image ya Kofi na talent. Ah. Voilà. Ayeba so bangati. On a potoza mukandate et puis okosa ba jola kisi ba bambeto soki ba kitso ba kitsa pembe na Kofi ndo sombela. Bambeto na ba logotele na biloko. Abeda chou 6,000 na bien ba kitsa pembe na Kofi ndo sombela bana ne ya membre ba china musu ba longwe pa na e ba yebisinga mbeto na so ba 6,000 na mbeto nde ba logotele na biloko na poto ba logota biloko ta. Yesa tala monde comment na vidéo monde comment snap masalanga Jean Zola patron motema ya Patsa Masamba azo so marrange sikana snap ya ye ala ça so facture ya so ba mbeto na ba logotele biloko ta na poto ba logota ka we bangote obosani na poto ba logota ka Karim Okonzi Ans Luzolo mais Ans mutuna mais na kamone bo na niveau wangane kutoboti ko yebeto yebeka à quel poto no yeba ici asa yebita ngo sama boke ne pa kala ne na yo kasaka pa kala kana to yebana oh babisa ka lo se pa kala yo ka se ba tutu ba saka pa kala lero yo yebi ba ba ka kala ba ka leader ba na wala na leader mutana ka leader la richesse na yebani yeba yebieta o mo do saka ba boke ba tutu ba yeba ndeko mwa comique mutunawa merci na bandeko France perpétue mulanga mbote bele place za volio na ndenge na bango baki ba poto oyo salo koza na koke na bien eza complexité ngaza complexité mama unena ngana combien ils anonyme message o so ba ngotanga kombo na te na lobi anonyme de yo za trop vital to yo répondre à la question na lobi na ngoza na complexe poto nga kisinzo na vivre bien kapanga la somme nga tipa $10,000 mais so na ngoto za complexe bango ba vrai so na mona ka saison to complexe okosi na na so somme poto na complexe poto ne saba na mono goza na so kenne su poto ngo bongo poto ne paradis keni pena ke 10 jours azongi ne gout a sabotango ba saper gout ba saper pecha yolo ba pecha mikie ba ka peche bino ba betango dala ba zonga no on football di fombo kama lili mo yeso ke poto zonga na okima na okima okima me yum to sabota ngwa okima supolani kasi bino otu nga so na okima so na kozonga na okima kasi so ko mo vanda obo ngundet ngana ajo ngunda mutu boka bisenga yi yo ko solo njoro monde yo za kwa ba mi bali so kina bezo ko baki ngunda ba bundela pia mukanda ndelo pia mukanda poleni ndebe so to za kwa ba mi bali okosilika pays maka balingi biso te babeta biso babina bapede na banani pede babina Belgique babina Belgique okosilika mboka maka abi ngona ngeza okosilika mboka batebele bakenda kuna bakosela ex-président bata IDPS bazona IDPS ko papa nani mambo échanger est-ce que migolo ko c'est là ni te ba wana est-ce que échanger parce que mboke bongi ba bi que toi sur un problème te ba bi surtout concernant ka kipede ne tu yo bongo commune PD direct ne tinga motala ka mo yeyo bo pesa yele o conseil gamboka o na kuna mboka na bari na ba beta biso to ba espèce rare baso bete yango bana mibale bele ba komoy kolanda ki PD déjà pour ça que Belgique mukanda ser voilà mais mutu no tozio ya onto tuno yoza na répondre frère c'est comme tu veux nous répondre ndekoma tunepsu mutu na botu na kisinjora baza kwa kize njora abebisa bana ba c'est belé à TV si vous avez ça bon la belle c'est bon wanu tuninga sous question la belle c'est bon la belle ça bon faut d'ailleurs abebi sima ni bele ba c'est bele ba mo landa oka olo bana ba nini osala ba nini ba mo landa ngande non besha na ba osala vina ba na ba osala vina ba mo batambula na ngala fula ba bazami bala danse
na nsima na nga bazwa bavrai bajwa danger wana eza kobonga to kobeba eza kobonga babalabala mpe bana nga suna bango okabona bango babalabala misu esili babalabala baatala matata ya mike sike okolera na agio akoli makasi anniversaire na le 9 juin batutu balinga avien nzoka leader américain le 9 juin na botama merci na papa et maman oyo baboti ngai baza na baodana na mabele ezalaka chaquetozala biso yannik bongondo nazolinga nasolola na bato balingaka ngai nasala mwa fete faut na fete 45 ans c'est beaucoup hein faut na fete quoi oza raison donc ozobaki okoli déjà pesanga stilo wana voilà merci beaucoup faut na fete déjà directeur na so yannick déjà bongondo déjà na osila gâteau anniversaire il y avait un jour à 45 ans d'abord mana ACP ça no be na photo bazé belé au transmettre tes messages ouais bo benga vraiment na 00243 code mboka Willy Musheni vient jour à besoin fêter nazana besoin na fêter 45 ans ba fêter kaka nazana besoin na fêter nazana besoin à 10 chiffres Western Union nazana besoin 8 chiffres monnaie gramme nazana besoin 9 chiffres monnaie trace yo ndo ka besoin 11 chiffres ria n'est pas connu basunga nga ma sur anniversaire na 45 ans et ça l'a vraiment bien à fêter pour ça facile pardon et ça découvre fait pardon ballon là et tes ballons et pas pour ça sur à minuit ce ça qui 21 comme 22 mais et ça à minuit voilà tout pour ça tout pour les qui na yo ndeko na o centre babote bo solo la tile ah ça la tike kono putain na petit frère Louvain à ça qui accident makasi bukan nous lui va bukan makasi bakene na micho bana hôpital va décaper na Willeri est-ce que ba relation bon on est ma songa na tout no po yo za mta ya boîte au fond na biso ra mbele na fongani njora ozotala nga miso mutambo boîte so na lobi ke bo bimisa bana ba to mais sans vraiment le mama kamina te faut tout na nga bon il sonne na jibe sukande siga olembi boeli siga ataba tsingama mutu siga ataba tsingama nani atsingama mninga jiba te Sandra ataba tsingama mutu omoni ezaka focha ba leader na so Congo bani na so Congo bana bilinga ba danseuse yango tika ba mona tika mudane ko bina na o pese ba espoir o sokole litoi o yebisi ba voyage o yebisi ba kobota o yebisi ba kotika na te alango moni Sandra zo mama na kiol Sandra zo ne kiol sana naza ala na mbali te alinga mbali sute aba mama bota na zara sala mikono so so non so kona te c'est jibe so ka uchinda kunye na ville Sandra yaka shenga ayaka shenga nazana Sandra chaque jour nazana tongo na laliwe on a de sana tabete nga porte pour kende makambo ya abe yanga makambo ya Louvain asala accident nde bakulu na bakote le so bapanzi petit frère na biso donc sona déception ya papa chéri papa chéri ba poussa amona ngo tu n'était so que n'était so ko linga sula c'est nga sana mais ba musicien ba mala ba danseuse na mongo généralement ba musicien ba sama be o ba mana danser ngo moni Sandra zo kior sana na babota koma liboma atinga makomba jibelo kwa likamususu jibe pe mo pa no bezaka te pona olobani mo sala bo sala ka bo vandaka olobani ba vanda pale moko ina ne simo mo loba wana ngapa na BCBG yeda calculer ngako na calculer ngote ba vanda ina ne 6 mois c'est bon bavana inane 6 mois siko to lobani faute ezali ya ba ti bavana wana ami dazala wala siko serake wala siko bolingo sili sike nkula yebisaka ba bolingo kitoko sika yebisaka ba bolingo kitoko ba misebo tika kolinga ka ba danser bozo exemple zena non ba niso linga mais oui rapaz en moi oui kana yokate oui ala ka ba danser te mote kakola bana na ye mwasi na ye baza très bien so azaka aputa danser te wera
wera bota danseuse Na- te wera bota danseuse te Autant de c'est. abota bakosa la kai Oh, wa petit chise bakosa Ils ont pas bana wera te Oh, bana wera te to boto bisa makambo wera zana mwasi mo service de jima pato wera bota botaka mwasi ya pale de bana pama wera muta baje wana te bakosa bala pare mo bayebisanga bapasa se mukendi bayebisanga balili musoma bayebisanga donc bana Zizel bazaba na weraté. bana wera te bazo wera batata ba mo En plus, jise ma passe, hein. na ye baza wera te bana wera te Et bon, Kofi Olomide. Kofi Olomide. Tu vois, va s'en bien. Kofi Olomide. Eh, na Kofi ba te procès, pardon. coup, Eh, ba na- procès. na Kofi te Oh, il pardon. ba procès, ba funda. bon afuna ala bakosa la viol Bafunda. bakosa la viol o bakosa la viol bakosa la viol Dans mon père, on a maman à Zaradin. ko fela ka bana sete baka bayemba kaka Oh. ala baka bayemba La danseuse va mambo binat. Mambo yemba. te seke bapecha bayemba kaka vie bena pas ça bapecha na la passe le baka koyemba kaka c'est bon oyembi kaka sino bango C'est bon, Cindy Leker. ah chanteuse Chanteuse. Cindy chanteuse En même temps, mère. mère wa Il y a quoi de rago? mère nani Il y a quoi de. moi ça il y a Kofi Eh. te ko fela mo suma kwa lia Njora. ah papa oyembi te ozaka bango te Njora. ah ko fela mo Oh, suma nyonso kaka po chéri na oyo yango odefendre. nalobi ya Kofi ana mwasi moko a mobale mwasi moko Toyebi na biso, alia c'est tout Cindy Leker. Cindy aya musala Bafoto ebima baimage ebima na bavion wana yo otala yango te. Baimage ebima na bavion bapesa babiso otala yango te. bonga Kofi apesanga bisi tomona Ya awa. eh Apia yango ya awa. olingi bana apesanga ya awa omona ngo boso apesa awa ndesaka nini Te okasi te apeso biso munoko ningo olakisaka etoa ye lui. na lokuta Eh. bisa bino esaka lote omoni bino bokasela Kofi fona na Kofi te Kofi kelinga danseuse ah bapetika bakosaleka kaka micro kaka oyembayemba kaka bapika micro kaka koyemba kaka bapeti bayemba kaka via sepelaka esina mo misina ata wana te Dans ce qu'il y a la grande chanteuse, donc on appelle Cindy grande chanteuse, mais. te Cindy abimaka na Kofi Olomide te aza chanteuse donc via protéger bango so mpe via tika bango na badanseuse Dans ma solo nion, soit un tour à tout autour. lelo bazwa bamaladi soki lelo Cindy batikaki mpe libala via protéger bana basi bato bala comprendre kuti badanseuse nde balonga mpana ye basala mabe bapeti bakoma likolo bakoki mpe kozwa bamaladi va protéger bango asimbaka bango bien oui va protéger bango asimbaka bango bien À protéger avant la nez. ndenge tia bango sika mboma mobimaka te eza bien ta Cindy ye wana avanda na ye asokosoko Cindy balali ye basalisali ye sali ye boye lasaza moto akoza mwana mwa toni na ye esili kaka mbane toni esili mwa moko Otangi komona poigne. pardon Tony où tu as vu. tele soka ya mutu ti a jeune fille na soka za mbane mwa toni mwa Claude mwa na Ah, pour ça la même la Cindy. Quand atambola na ba sécurité belego. ah Quand atambola na ba ba gars. bazo protéger za star baza star Nga trois leaders wana na epane na ba leader mususu. ba chana pesa no mboto na LV mulwemi na pesa mbota trop et puis na masana ngana ninga mingi makwata bienvenue mangwata Bienvenue Mangwata. bienvenue mangwata motema ya Ani Ntintu baumi la place Ntintu la première ministre. la première ministre wana mère rapale bavana bien na mangwata vraiment ezala bien na bienvenue libala bosembo quoi Actualité pesanga. Eridi Monteke umela bel homme taille Mais actualité pesanga te total na ba image Ken Piana bengani na concert afali. azui Ah, azui. ye finga kibikweleki nanake chopa kabarate Quand nous voulons voir un cabaret, nous avons telle image de viens à cabaret, viens à cabaret. babi wora na kabela ngate mama mwasi na pata kabela nga Donc au cabaret c'est différent mais ma pata cabaret. la pata ndogi ya kaba en États-Unis on a mais un pasteur Donc c'est péni na onde babengani Ken Piana na concert. c'est même makaso ke ko sani Même mutu. o bana mwasa boss Ah mais potot. yalo bana sulete yeke na ba falite e pa ngalo ba sule alo ba sule mutabe ma Sule mdende poto. ah tine poto Fali soute. e pa nga sule Mais makambo yo so boya yango ndeni ondima mama ebsara. Yo ebi vérité. alo bana nga sule sule Yo bon dimio. oh mais fala sa kenda kiti atika na sule ti abi sule alo bi sule
Tu n'as pas un patron à soulever. Puis Roger a un petit naot. Puis Roger. T'es petit, on a fait un bête. Ah, comme si maman bête en déni vient jouer. Ça m'a cassé. Ah. N'a pas moi son bal. Oh. N'a pas la force. Force, il y a un peu. Tu n'as pas la gapo. Coco la terre bientôt anniversaire dans le 9 juin. Oh là là. Presque Bakali le 5 juin. JB Piana le 2 juin. Moi, on a le 22 juin. On est présent. Puis Roger, le baki, a ça gagné en match. A gagné en match en Swana. On est là pour prouver. Tant que ça a un concours, babi maintenant, babi no suba. Il au l'accès no suba. Il m'a bagay. Il m'a solo à rebêter à côté. A gagné côté la peine à Longa. À Longa na édition. À mon enfant, maman Salanga. Ngana vient joa esprit ka. Na legen esprit. Mais là ga momi. Na la ga momi. Ata na machine à kiti. Mugomoto na koma mwa mobile. Jamais dans la machine à kiti. Voilà ndi mananga. Na la ki vie ka esprit. Pour te faire na bango so esprit te. Olali balali wa. Donc en tout cas, merci na batbazo na biso. Titi Mambuntiala, Biscuit li Petit Bear. Merci na Mireille Luzolo Kawakubo. Na moninga na Mimi na Ngoy la grande dame. Aboudou Samba garçon de chance na Lyon. Maître BSB quoi 5e dame. Alors, réaction par rapport à la présence à Werason dans le concert il y a héritier et ça lit bien et ça lit bien on va tout ce que c'est là concert peut a fallu à benga kofi ba tu vas dire on m'a caché vous assure quand benga ah papa ne faut pas bon ça soit pour un kinke ba non parce que va comme na trop ba comme na trop njo so na folo so na kofi ta kuna maison mais gagner biso et ça dit bien parce que Hollandais quand même la déclaration il a fallu dans l'émission Natilo Collé qu'on a passé un beauté impression des années par rapport à dire à l'Obaki pour na Maramboana il y a Niki Barcelone et tout ça. Ah en tout cas merci beaucoup Lalanda qui est non passé moi conseil andi ko na mobali Niki aza moi c'est monté à makango pour na ngaki sindora azongi moi si quoi fallait que tu beta mokara aza moi ça pesi biso bana et puis bana mi balé à basi bana kitoko bana moni moi so bosangisi makila tango zo lo ba moi likambo ta bozate mais fali moi ba bien fait n'importe quand ça ta mukie nde bosalaka donc on dirait ça qui na kanda on dirait que son c'est pesa qui était so ki nga kisinjora ah na ngana kimango kaka pour nikiza moi ça bote ngapela lota ke nikina tikana na ko ba ke sama mabolingo bakota te donc yena niki o bakoko kala balo ba libala ba ne kufa kate yena niki ba kabona ka tipo parce que bana bana kati yo so mobali c'est pas surtout o beta ko sale quand même o bobota comme on est zalaka bana bana kati mama na exemple na peso ka jansi soki ozaki na moi so bobota moi so bo beta kala comme eli moi mais attaque la moi na yo wa mama moi na nga obineza ata bana me mama mwana nga mama mwana nga tata okola yene moi sa to za na ye malga bala na ye Yannick on comprend mais mama obaka mama mwana nga oba bongo moi respect ne sert à moi bien en tout cas vraiment pour nga no bana fali ça qui bien te ya mo ba mama ba marcher qui il faut que so tu commences so vérité mais ça et comme parce que ma maman va marcher pour yango ka sonne bona poto chaque jour ba Brigitte ba katanda na sona bango tout qui se joue to marcher qui pour na ba dire ya fallait ça qui bien te ma ka négliger moi si bon ba sécurité ba tu peux ba séparer na ngote fallait moni tant on sait mission musu maka musu que son musu obechonka kara nachi wana mama ba keina sika ba mwana to sama musu musique on se comprend au combien et que ça très bien te lo ba mama ba vandeli ba mama ba so ba vandeli ma be et ça nga bien te ba so ba vandeli ke ba lo ba ne bongo et ça ma be alinga bongsana mama bana na ye aza mama ya bana na ye ça ota la ketchup na balé sous pression mais assez la qui mobutu ah mobutu assez la qui mobali
mobala kichaka basi sota kichina na kichina nikiari nyema mesina mesini bona na ozali kola vya fali ya mobali basa la kana seka ngako tunalaka givenjo maso na kila pale pere kuna no lobani adangi na kitika na voilà conseil à Venjora donc comprendre moi j'aimais na c'est pas la conseil vraiment c'est sage comme conseil alors pour tout ça bana poto ba la belé belé pena donner toi boy ba message et ko télévision ebele yo lobi yo lobi oza na force on a force on beta rabatu bani donc na mindo so bat misato ma melo binalo en suluzo lo rafin tumana Karim Mokonzi asizo ko no moni pepele na leki na pona na 7 kilo asizo no moni ko na mbebe kana tumana ba kakana kuja ni moi ça des sport no beta rafin moi nkumeza bo potana ko kanga ko tutenga na nyama jido asala ma benga sona sala jido asala kada sala box c'est pas comme million ala nanga vela nga jibril na Paris nga sala box nana li kofi pra Tony Yoka ya muchafu te pas muchafu elemba nana li kofi ya Tony Yoka ya Yurike et Yuri ba la force ana bona force ba Tony Yoka Yuri ba ko beta na bango nana ba force ba Tyson Fury yo mnogo mgolo kutana mwana mbali sorceli kama rêve suna beto sabo a okeye suna linga sko ko bunete pona bongo mwana oche uwa na force matcha lokolo no mona ngana matcha pala ko chu apna pour la technique tout na technique nyoso to matcha office wa ona bisika na sense pour ka somba la moko mais ça mabe na linga ngoti yana linga bitumbate mais ça mabe oh, mystique, voilà. Alors, on va terminer pour aujourd'hui, mais nous tournons Batuni vie artistique au Tiganayo. Nazo sana no orchestre ngale majeur. Nazo bisanje mo ngana seli Janet Satezouk. Nanje mo na seli Rachel Mafoute Zoya. Bato batala mo na générique nanga bato baza de cité. Nanje mo na seli Caps Kapanga la Loma la Rolls. Motema mama bita gisombe. Mama na biso mama bita. Les albums. Bon, moi mama album ko mi passe. Côté la série ko mi passe. To comme le système tout ça na YouTube to te ga kuna mama simba kuna Smoky 9D78 grand rappeur en Angleterre on a aussi Mukomba wapi bana voilà mutuna mususu bandeko ba tuna bah c'est le to umela comment c'est ça ouais j'en sais mot de la fin on va terminer voilà au moins là tout non exact gagne son yamba on pas lunette et c'est l'autre. Bon, on est dans vie privée là, tout non. Qui c'est genre comment on là haut, botaba na boni, est-ce que osa la bena moi si ya solo. Na tout non automatique. Ngala kofi na bangate. OK. Na mona kofi nyo so na yamba. Bonjour, tout les là qui c'est genre azala lesbienne tondenge nini bebisa ba fille ba vie bana basi ebele toujours abasango na tout na ina exception vérité. Ba zo abasango ngana lala mamana. Nala mama sini ba muna na lala nani yaya obi ke batuna ngama kamona eba te ka ba muna lokona za fome ba mi bali ka bo na bana na ngana ndako na bakoko na ngana na mobali na nga da costa na pese mbote pesa chéri na papa bana na mobali na chéri na petit pour me za te chéri na donc maman yo za na ngoda le na lala nani ba lesbienne ba tsaka ba se ma to na nzela na chana ni litona na ngolo bapana chana to na nzela ndia chana karma na chona joga o baba si ateme bala na ko sima bele na fula ba ba succès ils ont ngam lito ite o Karim Mokonzi a regretera ti lelo make bo be bani na super to ko ba mo ate ça se voit ça va bien en tout cas merci voilà Karim Mokonzi so na no bimi ça c'est greg TV ko panjana ngana sela kama lo bisa image ya Kofi to audio Kofi mo na TV ki panjana na pesi sanda kaza di mbotele ka Kofi lo mide ya Rifina Gwepa maître Corre Makengo peinture na Toulouse Nisha la Rose na Australie ya yango wana na le la fort quoi il y a Louise Lubela Yaya Micheline Monekene Crane Vanille I love you sans oublier Matu Idol Motema Papa na Matu Junior dans Suède. Moi, na pota 86. Voilà. Ça a été un plaisir de recevoir Kissinjora. Leader américain.
Vienjora. La plus belle femme de l'RDC. Vienjora. Merci beaucoup. Alors, on va vous recevoir prochainement. Ndenge actualité va évoluer. Voilà. Et merci beaucoup de nous soutenir sur des près ou des lois. Je salue bienvenue Mangwa Tanzo Tuizanga Mbindo Motema et Annie Chintu, Madame la Première Ministre. Bienvenue Mangwata Mbote. Voilà. Annie Voilà Madame la Première Ministre. Voici Kitoko ou Annie. Voilà. Alors Jojo Cambert, salutations à toi. Yannick Bongondo, mon directeur 4 Fambali. Merci beaucoup à Doris Fimpa, First Lady, première dame. Donc merci à Doris Fimpa à Londres, dans Motebele, à Michael Kakia et pourquoi pas Elvi Moulouemi, Yamansia, Clovis Fimpa, hein, le premier British. Le premier British. En Angleterre. Le premier British. En Angleterre, Akosi. Papa non, alors, le premier British. Papa non, Lichumba, Maman Christine. Voilà. Alors, Becky Nimbo, la Champagne, je te salue. Salutations spéciales à celui qu'on appelle Adélé Zantok en France, Mbotebele. Perpétue Moulanga, toujours en France. La sanité, c'est dans Mamasia, dans les États-Unis. Et Bozebele, dans Bozebele, Mbotebele, Tokuta, dans la Binom Balasima. Vinjoa. Adélé. Oh, mon bal, est tellement. Nexa. Mon bal, papa, pas beaucoup de Bozalaka. Bozalaka, c'est là. C'est là.